Très chers internautes, Balandi Batali ya Congo 26 TV, Mbote Bisika Nosso Toubozoami, tous en essayant de vous présenter Bino, émission de Bino Obo Messana Kolanda, Matete Assemble Power. L'émission de Bissou Matete Assemble Power, Mokola Lelo, tout est bon et pas à papa na Bissou Lobilo. En tout cas, tout est solo là, moi, Moké, ma Kamboza, Mingia Kitoko, Mingia Kolobezalité, pour TV Zali Radio T. Phare. En tout cas, ndenge toyebisaki bino na ebandeli ya l'émission na biso, toyebongo epai ya papa na biso, ancien gloire papa Lobilo, mingi kutu akolobeza te po bomesana dansi kotala ye na kati ya bashene na biso Congo 26 TV. Mbote papa Lobilo. Mbote. Papa Lobilo, tu es awa poete, tu es kaki mwa kake utiko beta. Kake we bete zali kake ya mbula te, mais zali kake ya esengo. La fois dernière, tu es ka elongo na Eric Ngoma, président ya Idergom, pona masolo. Lelo na ebite, soki masolo bo solo la gine Eric ezali boni. Bon, ma solo to solo la gina Eric yango e boti mboma donc na nyo surtout lokola ezali eloko ya nzambe bakangaka te Lobilo ezali ya nzambe Ndergom pe ezali ya nzambe donc makambo ezali ok ça va bandeko batali ya Congo 26 bo kindenge papa na biso Lobilo ati koloba Lobilo ezali ya nzambe Eric pe ezali ya nzambe en tout cas ma solo ba beta kana Eric. Ok, ok, yango cela veut dire que tu retournes à papa. Ok, donc, na kovu koloba jibile na yowana ekozala yali kokomali susute comme une réalité. Yali jibile oyo elala ki pongi, kasi si asiko jibile yango elamuki. Donc, jibile yali. Bande ko batali bozoyo kandenge papa na biso Lobilo ancien gloire azali koloba jibile yango ezali papa Lobilo jibile yango ezali ekozala na kisasa wa to ekozala na Bruxelles ndenge singela ke zalela donc jibile yango ezali na mboka Belgique précisément na Bruxelles en tout cas bande ko batali ya Congo 26 Masolo la biso en tout cas elenge moyete papa Lobilo masolo ezali ekozala na Bruxelles Bruxelles oyo na gombete na limete te mekasi na Bruxelles Bruxelles oyo ezali na maison Schengen na Belgique donc papa na biso ndenga zali awazo okende kosala jubilé na ye na Belgique en tout cas papa e ba impression na ezali ndenge nini bon ya liboso nazali na sengo na ndenge onje Ndergom ikanisi ngai vraiment nazali na esengo makasi penza po tala kaka bambula boni esali banana tika kubeta me lelo Ndergom a Yesu suko kukanisa ngai po te basalela ngai jubile et puis jubile wana na mboka nini na mboka bapaya ndenge nabaki précisément na Bruxelles donc nazana esengo makasi merci papa. Bande ko boyo kindenge papa Lobilo zali na sengo makasi talaka ka banda ya tika ko beta bale ça fait combien de temps mais Idergom na bolingo oya zali na ngona ba ancien gloire lokola papa na biso Lobilo lokola maître Fuluto basala ki mutaliboso papa Lobilo mutami bale papa Lobilo azui grâce na kokende susu na mboka Bruxelles kokende ko sala jubilé d'or nae papa okoki ko loba nini na Idergom ton ba partenaire na ekoko koloba nini pona bango vraiment na zane sengu mingi ndenge na lobaki donc na kosenga tout d'abord merci mingi na na Eric na Vani na Placide comme na Lucas vraiment nzambe a battre bango a battre Ndergom na ndenge lokumu na nga ekenda na komiti na somme na lingi pe Ndergom ko mapeti na somme
Alors na ko senga na gouvernement ba soutenir inerngom bana oyo tala likanisi bazana bazana ngo ezali kanisiam soko tang mususu gouvernement o sala ki angote metale inerngom asali oyo bine bonngai ko sala tang mususu pona ngai bo sala mpona inerngom e keneli boso. Merci en tout cas bande ko bo ki ndenge papa na msulo bilo otiko loba tala o inerngom asali. Les gens qui ont été au gouvernement, mais ils ont été en initiative de la salle. Papa Lobila a été en train de le gouvernement de la République démocratique du Congo. Ils ont été en train de peut-être la salle, mais ceux qui ont été en train de la salle, ils ont été en train de la salle. En tout cas, ils ont été en train de la icône de la salle. Papa Lobila, en tout cas, par curiosité, ils ont été en train de la salle. Est-ce que vous avez un visa Schengen ou vous avez un Bruxelles? Oko kende kenda zizate to kende pozonga na kende aziza me ngape za mali busete na kende po et puis na zena tina moko ya okima te na kono okima po na problème nini yango nga ndenge na zali bo na kotia la ka ndenge na zali boye uzoka nga donc nga ezali question ya okima te ezali question ya kokende lokwa na zo kende na maboko ya Indergom. Donc on a commencé à baninga nanga au bazali, kuna na ba au ba ba yebinga na ba au ba yebinga ite, ba soutenir Indergom. Ba na wana ndenga na biba kombo na bango, Eric, Vani, Placide, na Lucasi, vraiment bosimba bango, vraiment makasi bande ko nangai, boya ebele botale loko ya sali na kanti, asali onka apo nangai mokote, na mbala sima e ko senga sikoyo, asala na baninga mususu yo, oyo batikali. Merci mingi bandeko boyoki ndenge papa na biso lobi lo babo ati koloba en tout cas makamboze bele papa tia kende tokosala be monsieur bele en tout cas bandeko bolemba biso te po ete tv komi elengi tv zali radio te lelo zai ka mo exclusivité moko ya mukie flash tokoloba pona papa ndenga zwa ki visa na si tv nde tozo beza radio te mbala sima tokolagisa bino visa wa pesi papa. Merci. Nakanisi, omuni na mutuna utuninga ya suka wana pona kukima. Nga na zamu ta kukima te. Uzomona na kubate la credibilité na nga na kukima pona ke nokusala ni na azu na nga na zana ngo na kukima pourquoi? Na na tina kukima te. Na kima na ke na poto suko pona ke nokusala eloko nini? Na kukima te. Na keinde parce que Indergom e bengi singai nenge bengi singai na zana maboko Indergom leri pena kusilisa Indergom akozong singai donc na za mtu ya kukima tena kende pona kende ko non na kote wana donc makanisi wana eza kutatata ndenge na kei awa na aeroport anjili nepe bakumona ngana kozonga peka ka na aeroport anjili parce que na zana mais na bosani kutu ko lobela secrétaire nanga particulier le courageux Willy hein le cascadeur hein moi na oyo penda asali nyoso tout donc na ko senga pe lisusu na liko senga na Indergom ba bosana mwana oyo te vraiment aza courageux ya kosakana te donc grâce na ye ba démarche nyoso tout salami donc vraiment merci beaucoup. Merci. Na koki jamais aussi sa émission na biso oyo sans pourtant couper sa mbote na bandeko bazay ko sunga biso de près ou de loin. A commencer par Yemoko, wa sunga biso na bilili. Willy Bukasa leader, le grand leader charismatique. Alfred Ambutu, talaka kasabino Congo 26 ma plein. Teyombala, Mushaka, mbote bisiko zami Eliakim, bailleur de fonds, fondé de pouvoir. Arsène Kamango, Fabrice Aloua, Tobosani Binote, Aboubakar Sidibé, Mbote Biska Bozwami, Tomona Nimbalasima. Merci. Phare. Phare. Thank you.
Phare.